Bazoboya ngai nga moto azanga biloko na nga, bazoboya ngai ye nga moto azanga mama na nga, bazoboya ngai ye nga moto azanga bachese na nga, bazoboya ngai ye. Nzambe na nga, nasali nini? Nzambe na nga, nasali nini? Yaba ndongala, nasali nini? Nzambe na nga, nasali nini? Kolinga moto pasi, kolinga moto pasi, koboyana pasi, koboyana pasi. Solange Tawale ya éléphant, Solange Tawale ya Bering éléphant. Toi, ça va très bien, ça va? Oui, ça va. Pour les 25, il est bien. Nayebi ke oyi boye awa mpona makambo. Si, tu es pour. Si mutu abengisa ye bino 25 ans. Eleki bien, 32 ans d'anniversaire. Vraiment, merci mingi, merci mingi. Surtout na bato baencourageaki yango. Bao bazalaki pour, et baoyo bazalaki na biso na ba réseaux sociaux, et baoyo bavotaki ngai. Et puis merci mingi na bino vraiment. Donc ezalaki sikoyo, ezalaki makambo ya vote? Bon, ezalaki makambo, mwa makambo mosusu na bavote na kati, on dirait vote vraiment ezalaki. Toki osolola yango bien vraiment, Jason. Nazamoni mpe voiture, donc voiture yango voiture bapesi na clé, bapesi yo, démarraki quand même voiture no yango. Okanga nga moto. Nga kasi yango bapesi ba voiture, nga kasi voiture moko bapesi yango, yango te. Donc bavoiture oyo ezali boye te, oyo bapesi yo voiture te. Voiture, voiture nanga oyo oyo. Osolola makambo ya 32 ans ya Quartier. Makasi, sali bien makasi, donc vraiment. Nga nayaki nanga makambo élection, donc tokutani na makambo yango nde ezalaka. Très chers amis, c'est Dani Bokumbe Tsunami, journaliste sans kisi. Bino boyebi kaka nde nayaka kaka émission na nga. Moi, je fais un peu de tout, je mélange politique, sociale, musique, donc nasalaka nyonso. Yango wana 32 ans ya Quartier Latin ezalaki, ekutani kenga mpo nazalaki le 25 novembre. Alors nasepelaki koparticipe mpe tellement bato bazalaki ebele, oyebi kaka Fiki tozongi. Mais lelo tokute na Gibson, donc tozalaka nde mpe na France kuna, tosolola na kasi voiture wana me babi yango te, tokota tosolola na Gibson. Chers amis, bonjour. Bonjour à tout le monde. C'est Dani Bokumbe Tsunami en direct de Kinshasa. Voilà, nde boyebi kaka ere nayaka mboka oyo, mboka bakoko na biso, nayaka toujours mpona kopesa bino banouvelle, nayaka mpona kotravailler. Donc voilà, nayaki, toza na période bien sûr ya élection, toyebi mpe te so élection oyo ezala, mais toye quand même mpo totravailler. Tozomona makambo kaka mbutu mbutu nde eza na kati ya Kinshasa awa, toyebi te soki koto ekozala ndenge nini, koto ezala ndenge nini, ekomi kaka question ya base. Alors tokokende yango kaka bongo, mais lelo nayambeli bino Gibson. Bino nyonso boyebi ye, artiste musicien oyo azali populaire, bato nyonso bayebi ye, oyo awutaki epai ya grand Mopao Kofi Olomide. Soki nayambeli bino lelo ye na Kinshasa, nga na ye, ye mpe ayaki parce que événement moko euti kosalama awa na mboka na biso Congo, epai ya ye mai Kofi Olomide, 32 ans ya anniversaire ya Quartier Latin esalemaki le 25 novembre na Fikine. Alors Kofi Olomide abengisaki bamusicien oyo bayaki awa parce que alingaki aoffrir bango, apesa bango bacadeau, baoyo bapasaki na kati ya Quartier Latin. Yango wana ndeko na biso musicien artiste Gibson mpe ayaki, lokola babengisaki ye, aparticipaki na événement yango. Yango wana nabengisi ye, tosolola, toyeba oyo elekaki, parce que y a un peu de polémique. Bato bazoloba makambo elekaki, balobi bavoiture mosusu edémarre te, balobi Kofi abengisi bato mosusu, apesi bango eloko te. Non, makambo eleki ebele. Puis bamusicien mosusu oyo bapasaki na Quartier Latin baye te. Pourquoi baye te, toyebi te. Yango wana tosola nano na ndeko na biso Gibson. Jupson, bonjour. Ouais, bonjour Dani Bokumbe. Boni santé? Ouais, santé kani ozomona nga super appétit. En tout cas, namoni Jupson vraiment que yo ozala no rancunier te, parce que olobi bamasta mpe so babengi, okobeta so bapeso invitation, okokende na yo. Oyo eza ndako na nga déjà, comme le grand conseiller na ngai, directeur na ngai privé, manager na ngai privé, conseiller na ngai privé, Liévin Ndongala Ndongish, mobali ya douce, papa ya Bouvine. Donc lui, il est toujours avec moi, conseiller na nga, donc jamais akomona bakozo baboyeleka kati na ngai. Donc je te dis bonjour à toi, mon pote, frère Liévin Ndongala vraiment, et puis voilà. Ngai atikaki yo na Poto, nayebi ke nga okende Zambie, hein? Ouais, naza na Zambie. Okomi ya ndeni? Non, nauti, naza na tourne na Zambie, nde naza bolobi, nazonga so Zambie mpo naza na concert juste jeudi, vendredi. Po samedi nakende Poto, nakoma dimanche. D'accord, ok. Donc, mais sinon, makambo nyonso ezoleka bien? Non, eleki bien, nayaki anniversaire na biso, nayaki anniversaire. Unanga na Poto, makambo eyeba ozo évoluer comment na? Non, ça va, ozo évoluer nanga bien, disque nanga esili, baclip nanga mpe esili. Alingaki baclip nanga ezala ndenge mpenza oyo bato bakosepela. Bien sûr que naza na maison ya production te, toza baproducteur te. Ngai nde baclip nanga ezala baénorme moko vraiment, so moto atali et puis ayoki musique, asentika yango bien. C'est pourquoi azalaki mpenza calme, donc nazela mpenza bamisalama kitoko, posé, et là tout est prêt, tout est prêt. Nayaki kaka juste Zambie mpo azalaki, naza na tournée moko na Zambie, osila jeudi, vendredi. Bokuna na Poto kobetaka te, kaka na baAfrique otambolaka mingi? Non, na Poto nasalaka mingi bashowcase, baplayback, invitation, invité nga place moko boye, mariage ou anniversaire ou fête ou organisation moko boye, nakebeta. Nabetaka mingi balibanda mpe naza na Kine ou Zambie ou moko nakendeki nini na Gabon ou Ponton, et puis naokende sikoyo Braza, et puis naokende Matadi, nabeta le 29. Donc naza mwa calendrier moko eza mwa plein quoi. Nazala mpe na mboka oyo na Istanbul, toza na Istanbul, et puis naza na Rome avant fin de l'année. Naza na quatre pays na kotambola. Voilà, donc C'est très bien. Tomonaka mpe bamusicien mosusu, so tolobi ke be balongwa bokima Kofi, bia babengana bino, toyebi te, tosolaka après, babetaka mpe kuna na nkombo ya Kofi Olomide. Totali bamboshi lipasa, bajordan Kusa, mikolo mpe balongwe, babebani na Mboshi, nayebi te mpona nini, me babebani. Bon, balongwe mpe, balongwa, mais babetaka kaka na nkombo ya Kofi. Kofi kutu akombo déclaré, mais bazalaka aire moko, bazalaka mpe bango nyonso, bazalaka aire moko. Soleil ayaka, tomonaka Pati Basi mpe azali, bamusicien mingi bazali, mais yo tomonaka oyo tozalaka baconflit na bango quoi? Non, même pas. Déjà nga naza garçon oyo, mwana oyo, ndeko oyo, yaya oyo, leki oyo, frère oyo alingaka vraiment polémique te, eza genre nanga te. Même na ndako, même bana, même mwasi, j'aime pas. Donc so likambo ezali na évitaka, eza genre nanga. Donc namema comportement wana même là où je travaille, nalingaka te kozala comme na bamaster na bango te. On est toujours bien. Soki otuni bango, oyosoka nani yango ya mayani butu fe comprendre. Donc tokondolo, donc nga vraiment, en tout cas nayebi te butu soki omona bozala orchestre boye, ayina na ye yo sans rien, aloba mpe bamabe no, boswana te. Mais nga vraiment na motema nayebi ke c'est mes frères. Donc kokende kuna eza problème, nayebisaka bango jour na kozala prêt na koya, po banzembo ebetama kuna na participa avocal mpe bayembaka banzembo, bacri mpe, naza na droit na kosala nalingi. Bamaster na encourage bango mpo eza nango mabe te, tu vois. Donc c'est mes frères, c'est mes collègues, mpona nga encourage bango. Ok, d'accord. Je vais profiter en même temps de faire un petit coucou à Manuela Kitoko, ma petite sœur, ma tante Hollande, na Bossa Nyote. Hein, on a encadré. Nanga ite Manuela. Manuela, des gros bisous à toi. Manuela Kitoko, Laetitia, à toi ma sœur, je vous love. Elle Maurice. Voilà. Alors, tokomi na kati ya Kinshasa, namoni Jupson aye, babengisi bino na Kofi Olomide. Nayebi te so oyebi, tasombela ye bino babillet nyonso, tosolola yango boyembe. Bamusicien mosusu batikali, ezalaki ndenge nini? Parce que toyoki grand Mopao ye moko alobaki ke eza anniversaire ya Quartier Latin. Ere balobi Quartier Latin, ezali bato nyonso, même baporte parole, même badrummer, banini, bato nyonso baleka. Alobi même moto alekaki 2 jours na Quartier Latin azali, babengisi ye aya. Mais par contre bino baoyo boye. Tomoni bato nyonso te, tomoni basuzuki baye, mais nde nalobi, bandeko mosusu bazali na kati ya Quartier Latin batikali. Ezalaki vote, ezalaki comment? Nani adécidaki aya? Parce que ye alobaki motu nyonso ya Quartier Latin oyo abetaki aya. C'était comment? Expliquer biso un peu. Bon, ben ngai, ntango nalongwe Paris mpona ya nakende Zambie, nazalaki na programme moko te. Je savais déjà bien que via organiser 32 ans ya Quartier Latin, nayebaki jour te. Quand j'étais arrivé en Zambie, namoni efanjalaki ngai du Cap la Merveille. Sali mon pote, sali masala ngai abi oza na bino ya na Zambie, oza na Zambie mpona programme ya vie. Ndenge nini okosala ngai po nini anniversaire après ya biso ya Quartier Latin? Kofi moto abengaki yo te, Fally te moto abengaki? Non, Fally abengaki na sens ke atuna ngai soki viasa abengi ngai, nga mpe na abengi ngai. Ah, donc ye babengaki? Yo tokobenga nga sikoyo, aluka numéro na yo mpo azobenga na Paris, azwa te. Po jour nakomaki, na change mbala moko na WhatsApp ya Zambie, numéro to ekomaki na Zambie. Nga nakomi kobenga siko bato oyo aza na kobenga motu. Siko Fally abengaki yo ndeni mpo yo ochangeaki? Non, parce que Kofi abanda kozwa yo te, seke Fally mpa enga azwa yo te, po Facebook mpe ezali. Okomi malemi. Te, kasi yo bi Fally abengi, tozoloba mo eza anniversaire ya Quartier Latin, président nde azolukaluka bamusicien na ye. Ere aluki Fally sikoyo, ndenge alukaki Fally liboso, mpo ndenge bato bazolobaki, atiaka Fally toujours liboso, po Fally mpe azalaki liboso mpona wana fikini. Alors Fally nde moto abengibengi bino? Non. Moko moko? C'est pas ça. Yoki makambo mosusu, parce que histoire mosusu. Histoire? Soki nabengi mwana mai nga bato nakomelaka ye. Ah, yo tokomeli Fally te, mais liboso olobaki ke Fally moto abengaki. Mais si, kasi yoka na motema nga nakomelaki ye, nabengi, nazwi ye te, nakomeli ye, ayebaki numero te. Moni profil na ya photo nanga, natia mwana ngai, amoni photo ya fille, numéro ya Zambie, akomprenaki te, ayambaki te. Après atindaki texto na mayaka comprendre nde tokomi kozema mama na biso de tout derrière, tu vois. Soki atunga bo viasa abengi yo, abi ah, po nini? Mpona makambo ya 32e anniversaire na biso. Ngai de toute façon naobenge siko ngango comprendre nde naye kobenga président. Na banda oluka yo. Azoluka yo nga bite na Zambie, okosala nini? Tona na tourne kote oyo, peut-être ba 3 4 concert, donc nakobeta cinquième concert na nga telle date. Oh non, vraiment, toza anniversaire na biso ya mouvement na biso Quartier Latin, eza dimanche le 25. Quand il me pas ezalaka chaud, parce que nga kobeta vendredi 23 et samedi 24, abimeta le temps après concert kuna ebetaka na moi, après concert ozwi nzela Kasumbalesa, oye na yo. Abi bon, on va voir. Très bien, on fait comment? Abi bon, on va le billet, atunani billet ya Zambie Lubumbashi, Lubumbashi Kisasa, ya kozonga mpe pareil mpona kozonga lobi. Nayaki, ngai mpe nazalaki surpris, bato namonaki, nazalaki mpe surpris, nazalaki mpe surpris na oyo namonaki te. Tokendeki, nayebi te mpo ami bayaki te, babengaki bango ou pas, là moi je sais pas. Nde entre nde bokutana bosola ete? Mais bien sûr, kosola kutu koyambana nde, parce que ngai motu oyo ayambanga na Quartier Latin à part Kofi Olomide, sikoyo awa kolakisa sikoyo banzembo na bango, Suzuki wana nakobosala moto wana. Suzuki afa na yole epa na vie Dudu Ngafula, Ngafula te, Ngafula bien akufa, azala wana. Sikoyo ayebisi eke no trafaka na garçon oyo mpe yeba ayeba nzembo nyonso. Suzuki ayeba nzembo tu ya Quartier Latin. Siko travaka na te, siko voix ya likolo nakanga, siko voix babi po babi bauti kolongwa, akoti na t-shok pa bozibozi, comprendre. Donc Suzuki ayaki, toyambani na Suzuki, nambani na champion, nambani na Binda basi, mon frère, mponga aza moyo Kabinde, Binda baza moyo Kabinde. Donc ti bef bef tobaka bongo biso na biso, toyambani na Binda basi, toyambani na Pase Kose, toyambani na Otuna baninga mosusu bayete ndeni? Bazali, natunaki te po bamoni mutu ya wili, oyambi wili kuna, ofandika banda iso, oyambi kaka bongo. Wana sikoyo wapi? Na hotel azoli bino? Non. Oza loge, nourri, azoli bino? Bato nyonso bayaki, vie aotinda camion, azwi bino na aéroport. Donc makambo tu ye moko atindeli yo billet, okiti na avion, azwi na aéroport, batiki na hotel. Ok, concert bazwi yo, batie concert, concert bazwi yo kabongo mpe bazongisi yo ntina aéroport. Donc ye alingi asala bato balingi te. Kolia na bino makambo nyonso, argent de poche. Nga aza chez nga, nga aza hotel te, nga na voisin na ye, jani a voisin na nga ya mofrere. Donc nga aza chez ye, chez nga. Voilà, namonaka sincère na ndako na nga epa na yo, voisin Koffi Olomide, donc ya préféré ovandi epa na yo. Nga te na ndako na nga, nesaki ye na kono ye na ndako na nga. Voilà, donc je partais chez moi. Après diamant na bana mai, ba Tyson, ba CNN, Apocalypse, Sandra, donc nabosani te nani, Blachard, Willy Bula, Suzuki. Fali bongo, Fali. Namipangi nakangi te, nabapangi nanga te, so bazaki ya Fali te, po Fali ayaki après nga nayaki moto asuka, ayaki Fali nga après Fali ayesuka. Voilà, puis vraiment nasepeli makasi. Ntango nakotaki, bato bayambi nga, namaki yango normal, mais ntango naoyemba, ah non, na danger, pardon. Yo moko mikumisa. Te bana akumisa ngai te, na danger, pardon. Ozoyemba sikoyo, osentir oyemba pembeni ya mopao ndenge ozalaki kala. Il faut Fali abanda, mpo baotyaka Fali liboso, bino bozalaka na nsima. Fali, paraît-il ke mpe Fali moto asombeli babillet, participe na masolo, Fali asombeli bino babillet boye. Mais sikoyo le problème eza wana, balobi bavoiture. Okende bongo te. Mpo namoni voiture. Oza bafasi biso ya billet, kobaluka te mpo etikala bongo te. Fali asombeli bino babillet. Non, c'est faux et archi faux. Totika makambo oyo. Yango moni topesaka baconseil, tokende na mboka bapaya, biso tovoyageaka trop. Ebongo naza na Tunisie, ebongo mona na hotel Tunisie, après na ye Zambie, atamboli parce que six provinces na Zambie. Omoni mentalité ya bato, fasa bato baoso comporte na ndenge moko boye. Mais soki okomi epai na biso, omona ke mensonge comme lokola ezwi valeur na place ya bato, mais vérité, c'est plus de valeur. C'est motu nabelaki vieux Mokao, atindanga billet na portable na ye, nalakisa. Lakisa. Pesa. Portable ya déchargé te. Pesa portable. Totala yango après. Bon, esala moto akokosomba te, batindeli na WhatsApp, atindi, esali eloko te. Te, osala bongo te. Eza pe preuve. Kama seconde bongo te, osala bongo te. Yo mpo ozali no na Zambia wa. Donc bongo sikoyo, en attendant ozoluka billet yango. Naluki te. Attendant okota WhatsApp, oluka, totala mpe kombo. Alors, absence ya Ferre Gola, Ferre Gola oyo mpe ayemba, ayemba na kati ya azalaki na Quartier Latin, ozwa billet. Nabo banimero ya vie, nimero na boyi. Nimero na sika. Te, nimero nde kaka yango, yango zwaka billet, yango billet moni Butu Kondolo Vakala Mfumu Jean Pierre, date zwa moni yango. Voilà, nimero nde nabombi, nimero na boyi. Voilà, donc atindaki nga billet, yo tala yango, oyebi nimero ya vie bien. Bien. Oyo nimero mosusu. Te, yango nabenga siko, ndima nabenga no vie, osa benga. Te, tondimi te, tondimi. Benga toyeba, tobenga. Oui, benga. Oyebi ye mpe bien. Benga. Nabenga normal, mpe namoni na message ya koyamba te. Tokoyoka, tozocontinue toujours émission na biso. Bandeko nyonso batalanga de partout, en tout cas napesi bino mbote. Marlin Kasanga, la naturelle, nazozela yo na kati ya Kini. Tocontinue toujours baémission na biso. Aza na Poto. Marlene, naozela yo, tocontinue masolo na biso, tosala campagne esi ebandi. Donc tosala baémission na biso nde ezalaka kaka. La Jolie de Santos, nabosani yo te. Donc ensemble, en attendant baobenga le grand Mopao po abengisaki bango, atindeli bango babillet, loge, nourri. Mais heureusement yo mpo ozala voisin na ye na Mont Fleury, osomba ndako na yo. Alors aoyamba obi aoyamba te. Tosolola biso. Alors mpona Ferre Gola, quand même il y avait Fally Ipupa, yo ozalaki, Suzuki azalaki, mais absence nanu ya Ferre Gola esalaki yo nini? Mpo aza mpe mutu. Non, mais oyo aleka na Quartier Latin, po bato batuni Ferre aye te, pourquoi? Non, en tout cas nayebi so bien clairement ke nga bato oyo amonaki azalaki surpris, oyo mpe namonaki te azalaki surpris. Comme mopa oyamba te. Non, même pas ayamba te. Namoni nani, Mike sa ozwa apesa ye vraiment. Voilà, tobengani yango, tosala émission, tobide po tombie masolo mosusu esala propre te. Voilà, omoni ngai na bamaso baye oyo baye te, toza bandeko. Ngai nalingaka division te esika bolingo baza yango ne. Donc nazalaki surpris na bato oyo namonaki, nazalaki surpris na oyo namonaki te. Batapalanga mpe na vie nani oyo aye te, mais vie ayebisi nga nde bana mai mosusu bazoyamba ye te. Ndenge nde ayebisi nga, tuni. Donc abengaki na ye bao, abengi bamusicien mosusu. Babona bango. Babona bango. Koyamba ye, bayebi ke. Bayebi ke 32 ans ezali, babengibengi bino boboye. Ndenge ayebisi nga. Sikoyo bayeba kondane mopao abengaki te, ok, babengibengi bango, baboyi koyamba. Tant touti concert na babagage na nga, mpo namataki mbala moko aéroport, mbala moko concert, nde omonaki nalataki yango wana, nde nalataki concert nabetaki ya suka na mboka, nalataki na soloise, nazwi voiture ememinga mbala moko Lubumbashi, Lubumbashi kini kini, mbala wana namata voiture kanda azalaki bongo, eza bilamba te, te akomaki mokuse. Donc bato namonaki azalaki surpris, oyo namonaki azalaki surpris. Donc moi je connais pas. Après tokendaki na ndako, après concert ake nsima nsima po tobeta kati moko entre keyene nayaki, voilà quoi, président akomi tout ça banini, ye atunaki ye président abi na Gibson, moto oyo nabengi ete aleka na TV alobaki Kofi abengaki. Ok, donc message ya Kofi Olomide oyo abengaki yo te, motu nyonso apasa na Quartier Latin oyo abengaki ye te. Alobaki boye, lobani aza na contact na ye te, eba oyo naza na contact na bango, tobengaka bango, bayebi naza ata mosu na bacamarade na bango, bafamille na bango, bandeko na bango, kaka mpo nazwa bango. Et en plus nga moto abengaki nga suka, petite sœur na ye, mama arrive na Londres, mama arrive sali, mama abi Gibson oza wapi? Mais te soko naokete nga bi te, soni nafazaka siko naokende obi, ah d'accord. Donc azwi numéro na nga mpe azwa, nayebi te numéro aza bisiki baluki nga mpo bayebi ke eloko na biso omoni. Donc mpona koya na bandeko to bafrère na ngai, nayebi te mpo ani oyo aye te, mais oyo président Kofi ayebisi ngai te na nga mpango ke oyo baye te, nabengaki bango, oyo atalaki bakombo na bango, oyo ataka bango nde moto baye te, donc nayebi te mpo. Ok, d'accord. Bongo baartiste neti Babia Ndonga. Sokoro. Babia oyo Babia Ndonga akufa. Alors neti artiste soki akufi, azalaki na mwasi ou aza na bana, aza na famille, est ce que abengaki mpe bandeko ou mwasi ou famille? Namonaki presse na podium, toyembaki na presse. Presse ayaki. Mwana na ye, mwana na biso ayembaki na topesi opportunité, j'ai embrassé mon fils, nambrasaki mwana na ngai, donc azoyemba, donc na ndenge babeyeba na monoko na ndenge babatiaka, donc c'est-à-dire non, donc tolaki surpris nayobaka la presse, bada presse bayeba ntango mwana azoyemba, j'étais étonné, donc nazalaki vraiment émotionné otala mwana ayemba bongo, akangaki mwana, mwana ayaki, nayebi te après ezalaki solo nini na kati wana, nayebi te. Ok, d'accord. Toyoki Kofi Olomide azolai bavoiture ya bajeep, mais comme bato nyonso ndenge ezalaka, toza na kati ya kini, oyo aloba, oyo aloba babi bajeep mosusu na nsima boye, apesi yo jeep no yango, oyokende boye, ezodémarrer te. So bayaki nango, bakangaki yango basinga, baye nango wana, ezodémarrer te, bapesa jeep oyo, jeep ezodémarrer te. Omoni te ke tu veux pas que eza nango masumu. Bato bautaki bafikini, bazoya, bazoloba bajeep ezodémarrer te. Neti bino bato ya poto boyaki kaka, bayesi bino déjà, na futeli bino babillet, boyeka mpona présence, tala kaka. C'était pas comme ça, c'était pas comme ça. Ok, yo oyebisi nga tout à l'heure ozwaki enveloppe. Si, si. Donc bato ya poto bapesi bino. Ezalanga na biso, nga na mokolo Kofi, nga na mokolo patron, nga mokolo vie, nga nakoyebisa bino, bino bokoyebisanga te, ezalanga biso te. Comme ezalaki boye, il avait bien dit, Yesu Masiya kitoko bien, alobaki bien, abi bien, bamusicien oyo azalaka na bango lelo après biso, bamusicien oyo aza na bango, bango nde apesi bacadeau na bavoiture na biloko, bamusicien oyo aza na bango. Bamusicien oyo babetaka epa na ye, d'accord. Baume mpe ba 10 ans nde biso tolongwa, aza na bango, baso Rocky Blanchard, biso bakombo te, bapupa. Baomba mpe baa na kati. Baomba bango tunaka. Baserge Muloso ayembaka na nini? Ye azwa na nini? Muloso nana kati te, koma bapa biso na ye te, ah te, akendaki, ye aza maison, aza na maison. Aza maison Kofi Central, aza misa kanisa te, wana grand chanteur Muloso. Ah, donc apesi bango, donc bandeko balandi, il faut toyokaka makambo mosusu. Non. Donc Koffi Olomide na 32 ans anniversaire ya Quartier Latin apesi ba musiciens oyo bazalaka na ye, oyo bavoyageaka te, poto ezalaka te, bakombata bakoma makambo ya miziki. Koffi Olomide mpe moyen akende eza te, boyebi kaka pourquoi moyen akende eza te. Alors yango wana apesi bango quand même na pasi oyo bamonaka nao bakie poto te, apesi bango bavoiture wana oyo bande kodémarrer mosusu te. Motu moko te amoni voiture, nandimi nanga te, nayebi nanga te, namoni mpe bavoiture yango te ntango apesi baclé, mais nandimi te que voiture akufa eza wana. Ça, c'est du polémique, ça, c'est du Congolais, ça, c'est du Kinoiserie, c'est pas bon. Oyo eyaki na nini? Voiture euti na ndako eye mpenza, balobi ke après démarrer te, c'est n'importe quoi. Donc moni mbongo na biso tochange te, tobonga te mpona kintima, tolingi kochange te mpo motema mabe seni otonga motu ye aza bafinga tata moyongo. Voilà, mais oyebonga te mpona makambo oyo Kongo tokoavance te, baodominaka biso si tocomprendre, tokoma tala tambolaka na bapays africain nde tokendakendaka na uti bo omona mpenza ke mentalité ya biso ya différent. Sikoyo bino Gibson, bapesi bino nini en tant que nde boye? Biso ado bino bato bolongwa, bapesi bino eloko nini? Noyoka, soki motu ainvite yo, elobi te ke apesa yo, apesa yo biloko ya kolia na mai ya komela na masanga. Kutu yo na bolingo na yo okumela ye mwa cadeau, opesa ye cadeau mpo ndenge amesangisa yo. Mais eza anniversaire na biso ya Quartier Latin, donc alobaki bon, baoyo baza presque bango tout baza libanda, soki nabenga bango. Baya, nafuteli bango babillet. Nalalisi bango, manger, nourrir, tout trop bien. Omoni yango mo ezalaki boye, elobaki te ke biso, nous, on n'a pas de cadeau. Boparticipe na fête na Gibson bayaki ozwi voiture. Non, avant de parler d'abord, il faut bien écouter, il faut bien comprendre. Mais yango wana il fallait bosembola biso nde baloba na lingala, boexpliquer biso, parce que bato mingi bacomprenaki te. Koffi azolobaki opesa bamusicien nyonso oyo baya na oyo baba ya Quartier Latin na oyo baleka. Yango wana sikoyo bino bato bozalaki sur place, bino bamusicien bouti na baétranger boye, il fallait boexpliquer peuple congolais, bato nyonso baotala bino partout dans le monde, comme ça bato bacomprendre. Abiri ne abiri bazali. Bandeko na ngai bato bengi na ba minéral, Katana lokolo, mama Sese Manuela Kitoko, Leticia, donc bino nyonso wana, vieux président d'homme na Lille, petit na ngai Serge, Cédric Garçon Paris, petit na ngai Trésor Chanel, petit na ngai Francis Mavimpi. C'est-à-dire eza nini? Toyaki anniversaire, toyaki feti, ebisa biso te ke tokozwa biloko to bilamba to batv te, comprendre? Toyaki anniversaire, mais président na biso, evie na biso, père na biso amonaki kake bana bayuta mosika baya, afuteli biso billet ya aller et retour, azwi yo na aéroport, akombi yo na hotel, ozolia, komela, bafrais na ye. Kolongola na hotel oke na concert na Fikin, frais na ye. Concert ti hotel, ya ye. Et puis hotel ti okende aéroport, ozonga, ta mosusu mwa 100, mwa 200, mwa 300, 400, 500 akabeli yo. C'est pas dit que yo mpo oyaki concert mpe mbongo be te, ta mosusu mpe 100 $, nakuti je m'en fous, atekelenga te. Donc voilà, après nazwa transport ya kumbanga ti voilà, dans sens soki akabi, apesi na apesi ndenge te. Nga nayaki mpona bolingo ya mosala na ngai, mpi bolingo ya vie na biso kame, toza reconnaissant. So lelo toza bamisi, toyebani, kotia baimage na ngai moko moko. Nauti na Zambie, na mboka nabeti na Solwezi, basenga ngai sing, Gibson, are you sing voix sing vraiment mpo bafi nzembo na bia, nzembo nayaki yombe bakilanga bakundi bakelaki kama bakundi batinini wika bazambi bakoti na piste, motia bino image wika, bazambi bayombe ntanga zambi mosaka Lubumbashi, Dover Sud, mboka na se bazokende bakiyo. Pourquoi? Parce que j'étais passé à travers Koffi Olomide. Voilà. Nzambe atrasaki vie na nga nsima na ye. Donc esika Nzambe apambolaki nsima na yo, même s'il est méchant, faut être sage, faut être prudent, comprendre? Même si Koffi il est méchant. Même s'il est méchant, mais obimi nsima na ye. Papa to azalaki mabe, aza mpe na malamu. Mama to aza malamu, aza mpe mabe na ye. Tala na iso meme mosu abetanga niveau moko onde mama na mate, moto apele epalinga. Ah, mama na nga, c'est ma mère, tu vois? Donc vie ezalaka bongo, mais ntango abengi biso toya. Mama sabo, excuse nga, baluka nsima te poso bongoba. Te, ndenge deja olobi wana, esali neti ata abengi bino, azalaki ata aza méchant. Ngo bakende bato, peut-être balobaka koza aza méchant, yo confirme yango po babalusa yango po ekóma bongo. Même si aza méchant, mais toye kaka quand même. Mama te aza mabe. Toye quand même te, quand même. Oye kasi. Te, tokoya, tokoya, il faut toya. Motu tu azala mpe na méchant, yaki na bamabe nanga. Tala, bato mosusu toyebi kongo te. Touti voyage, toya, touti Zimbabwe, misaka esi diama na kati ya avion. Avion komi pene pene pene, nabibie diamba kati ya pene pene avion. Donc epesi panique nde na mini diamba, ministère kansela te. Donc epesi panique. Mama, tokufaka likola diamba, pele pele pele, avion panique. Kufika na likolo ya avion mpona Ozalaka même Gibson. Nakende na monoko mboka sani mekufua mama mekufua comprendre ku masa moko ayebisi biso ono ya etelemi asali nango te, toyebisi. Toyokaki yo babi Ferre, moto asalaki. Oyo Ferre asa kutika mwana bato. Ferre asi alongwe. Ata asa kutu te, wana kala. Wana kala. Toke Bercy te, comprendre. Donc topesi pani na kiyombe kofotaka Nzambe, comprendre onini. Mais yoka sikoyo, siko mabe. Basouvenir na bino kala ozobeta. Naka biloko mabe olobi ke ata aza mabe oye kaka, mais siko ta siko mabe nisi asalaki, comprendre. Mabe eza ebele, tosala faute na biso, omoni. Donc voilà quoi, oye mpe. Napesi déjà Nadine Tutu bambote ebele, parce que awa tozi mpa na ye. Leader. Leader, apesi bambote mingi. Nalinga tuna eloko moko mpo tokomi déjà na suka, presque à la fin de notre émission, mais nalinga tuna: lelo bamusicien mingi oyo balongwa na Quartier Latin, oyo baotala ngai, bauti epa Mopao, bayebi bien, baza mpe na Poto mingi. Bamusicien mingi badinda, so toolobaki badinda, bamonanaka lisusu te. Bamusicien mosusu toyokaka bakotaka bastudio te. Ata okoti mpe studio, obimisi nzembo, obimisi no nzembo, mais bato baoyoka yango te. Banzembo bamosusu bazobimisa, ezosalama, obimisi, eyokana nango te, eloko te. Na Poto misiki mpe ekufa nango. Alors nde boye pa Koffi Olomide boye, soki apropose yo lelo Gibson, en tout cas nde bomataki na podium wana, na sentir vie Mopaa na sentir ke vraiment Nzambe alobi kaka il faut zonga Quartier Latin, ozonga kaka Quartier Latin, ozala na ye elongo, bocontinue chemin na bino. Lelo soki Mopaa alobi no bongo, ozonga? Bon. Abi eloko moko ezomanke nga na 32 ans wana, esprit elobi kaka ke Gibson azonga. Omoni, Latino eza, nakoki kominimize yango te. Eza ndako oyo epesa ngai nzela, eza ndako oyo ematisa ngai avion moto baya liboso. Ngai na matala ngai avion te, na matata matala ngai avion te. Nayebi na ngai mpe te oyo Lubumbashi, oyo nini, oyo mboka moko ya Afrika, nayebi na ngai te. Ntango nayaki test, asepelaki na nga, na baqualité na nga, potentiel na ngai, na genre na nga, kobina na nga, koyemba na nga, stemai na nga, beauté na ngai. Abi apicho mpenza, soki ake mikili peut-être aza buka po aza buka mpabedi. So lelo ayebi na nga kipeti na nga, zonga. Malgré tout bokima, mais soki alobi sikoyo bozonga. Padi kozonga. Kimaka mpe ebele mbala moko. Kozonga mabe. Bokimaka ebele mbala moko, tika vite na Quartier Latin. So totali bien période oyo bino nyonso bozalaka wana, bobandaki koningisa motu, bobandaki mpena ke quartier na biso botelemi bino nyonso nde bobanda ozala wana na bamboshi baningi, omona mpe sentiment musique. Mais boyokani bino nyonso, bokimikimi, bokimi, botiki vieux Koffi Olomide. Mais ndenge balobaka aza mabe, mabebisi mosusu. Yebisaka kozonga obi ozonga. Kasi naloba naolingonga liboso mpo mwana Nzambe alobaki na masese, abi: "Voilà comment vous devez prier notre Père qui est aussi." Nde bokomisi yango prière, eza prière te. Ezalaka kaka oui ou bien non. Kasi ezayebisa yo te, donc eza mabe. Parce que namoni oza badoute neti. Peut-être eza te. Parce que musique mpe na Poto ekufa. Ekufa te, ezali. Album boobimisa mpe na Poto ezosimba te. Ekosimba kaka. Bakombata mpe batelemi. Bakokomprendre biso kaka un jour. Ya bacomprendre, toyebi te so bacomprendre. Bacomprendre kaka bandeko na biso. Babandeko na bino, mais eba bacomprendre avant bacomprendre makambo ya musique nde ekomi na bakomba. Avant bacomprendre, il faut makambo echange na kati ya mboka. Ekochange, ekochange au nom de Jésus Christ. Totuna base, problème eza te, mais yo kozonga oyo ozonga te. Kani batinda te. Ozonga beto ya makambo ya base. Bref, na base. Na société aokatanga mo ndenge aokatanga ye, bazalaka boye, atuni boye, babuyenga mpo nakwea boye oyo nga azomoni na eya makambo ya lisese te, ezali bon na kozonga. Non, yoka ya pani na biso, kozonga ozala problème te, kozonga na ngambe te, nazongaka. Tala mpe âge Flogi akomi nango, oyo azalaki na 4 ans, nakutaki Quartier Latin, lelo akomi na troisième graduat. Comprendre, faut pas osala bablague na vie, kosakana na vie te. Pesa mpe chance na bandeko oyo bayesima na biso ndenge baya sambe, apesa biso mpe bachance, moni bango babimaki. Sam kutu baye te. Ya Sam, voilà. Donc ya Sam Titu bapesa biso bachance, tobima, pesa mpe baleki mosusu nsima chance. Soki likambo ezali neti boye, anniversaire, toye kozonga mouvement na âge na nga boye, azonga so na palais, c'est pas digne. Nakoyebana. Gibson, ekozala mpe ke mwana kimi ndako, amoni ke moyen te, bamokonanga mingi, alingi aréussir vie na ye libanda, mais ake libanda, amoni ke vie ezomarche te, ezosimba te, atali kote mosusu boye, ah, oyo toutaka ni ndako moko, akoma boye, mais biso tozalaka boye, nazonga ndako, bazongaka kaka. Yoka. Bazongaka kaka. Non, c'est pas ça. Ngai te, nakosala bango te. Salamu ti eza sasa album na nga, aza orchestre na nga, aza ya musicien na nga oyo babenga Kofi Koko na biso. Omoni bango baza na besoin un jour bakoma mpe bamona mpe gete apele biso mpe bakala tuni biso mpe na poto, azonga so na ndako na bato baotalanga, c'est pas dit. Naza na bastaff na ngai, ba eau minéral Thaïlande, mpe pasika Markis Chimanga, masanga trio bengila comme na kango Gibson azongi latine akifa makindo adidi accès. Ok, donc Gibson akozonga te. Gibson akoli déjà, abima na ndako, akoli, aprogressa, donc boye azonga nesu ndako, ata kutaka na mpasi libanda. Te, yo kolobelanga te, kolobelanga te, olobelanga te. Olobi te, okoli, oboti bana, bana wana baobenga Kofi bakoko, yo mpe kopele bango. Baka, voilà. Mais akozonga na ye te. Mais obi okozonga te, opesanga temps na travailler, na bosser mpe nanga alobi album oyo, ça va se savoir, naoyemba mwa deux trois vocaux, album akofi ayebimaka nanu te. On va voir, c'est ça, on va voir. Voilà, naoyemba. C'est bien. Solo vocal. Ezaka kozonga malembe malembe, c'est très bien. Yo soki na bandela kozonga. Merci beaucoup, merci. Merci te, merci te, ezala na boniko. Quel merci? Oh, quel merci? Kofi Olomide, en tout cas félicitations pour la 32 ans anniversaire. Tofélicité yo so bamusicien nyonso baosalasala bongo, ezala bien. Napesi conseil mpe na Wenge Muzika BCBG epai ya Werrason, honorable Werrason, bamusicien mpe bapostule ebele, honorable mpe azali, bapostule postule, baza ebele, basalaka mpe bazongaka kaka, basanganaka, baanniversaire esala bien, bokanisa place bouta, place bobanda na babanda nde bobanda kovanda na basie na balagone, bokanisi yango quand même, bozongi, botiki barancune wana, bobengi batata, bobengi bamochwa, bobengi bino nyonso, bosangani, bablaise bula, bosangani, bosala anniversaire ya Wenge Muzika, ezala toujours bien mpona musique congolais. Alors, mot de la fin na biso, mabanga na oyebisa bato nyonso. Mabanga te, bambote. Bambote. Eza na bato oyo balingaka biso, eza mpe na bato bavote nga vraiment, vraiment, ntango mataki na podium. D'abord na vote nano, parce que catégorie selon vote yango na monde internet oyo esalami, catégorie meilleur musicien du Quartier Latin, ebimi liboso Fally Ipupa. Fally oyo bato bavote, mais ami, c'est clair et net, tosala lokumu ya Congo mikolo na latino na monde, eza Fally. So batrophée, c'est clair, ngai na vote, na ndimi yango, Fally Ipupa. Numéro 2 avotaki nga Gibson, deuxième musicien ya Quartier Latin, Gibson Butukondo Cardinal. Oyo mokili, bino bavote nga, merci, je vous love. Te, mais sikoyo bavote wana, sikoyo il faut totalaka bien, René Abiri, bavote wana bato mosusu basalaka na basentiment. Bavote, bavotaka ke eh, ngai nalinga nanga Fally, na fanatique ya Fally, na vote par sentiment ya bavote, parce que so totali bien na bamusicien, Suzuki azalaki wana. Je pense pas ke Suzuki mpenza, Suzuki mpenza batia ye na nsima. Oyo ekóma nango kaka parce que bamoni ke moto akomi na boye, akomi boye, bavote ye premier, mpo Suzuki artiste musicien ya makasi, otie nzembo nyonso oyemba. Dani, ntango sikoyo otuninga likambo, ntango akoma nani, à part Suzuki, nabi nini, aza banzembo ebele na mutu ndenge pa Suzuki na travaille na ye. Sikoyo Suzuki abima ye combien? Abimaki deuxième na catégorie meilleure voix. Na meilleure voix yango abimaki, na meilleure voix yango nga abimaki troisième, catégorie meilleure voix. Troisième eza nga, premier namonaki Cindy, deuxième namonaki Eric Tuti. Oh, Cindy bapite première. Bato bavote selon vote. Ya, ça dépend bavote yango. Donc voilà. Okatanga. Loba kasi bavote. Sisa makambo nanga, catégorie meilleure voix, namoni Cindy Le Cœur. Abimi numéro 1, numéro 2 namoni Eric Tuti, numéro 3 Butukondolo Gibson Vakalamfumu Cardinal El Moridia. Je vous love, mes fans, oza mystique. Et puis catégorie meilleur musicien Quartier Latin, Fally Ipupa, et numéro 2 Nunu yaki a Butukondolo Vakalamfumu Gibson Cardinal. Merci beaucoup. Voilà, donc nayaki te ntango namonaki vote, nga nayebaki nanga te bavote nde na Zambie, nayebi nanga te bavote nani. Abenga trio Bengila, trio Bengila masanga afanda na mo na Paris, mwasi ne ayebisi ye Nadine: "Ah, kisabi teke baosala vote." Vote nini? Otabaka mesa bona bonga bia bo naleki mpe na net, nabi a bandeko na nga bavote ngai, okanisa banzembo asala bino, bavote nga ndeka basala propagande. Donc abandeli koloba, okokataka te, tika makambo. Toyoki yo, me nga mpe naosenga na bato tobandela vote, signature wana totiki, tobandela su vote, base bandeko bobandela vote, boyeba bato nyonso bayaki, toyeba siko tobandela vote na ndenge ya sentiment te, na ndenge ya bavoix, tobandela mpenza bien, comme ça ekozala bien. Yembela biso, parce que nayebi ke yo vona soki batie mpe vote, nakovote yo ata deuxième te. Première tour. Première, na première tour bien, na deuxième. Bato bamona kolele prekane, bayaka mimima esikoti balingani, nga nazangaka komikitisa, ngo esalaki nga mabe. Papi Masita, Dabosalala, Michel Miyake, a fils Shango, akenda Elize Ngoma, Bijou Ngoma, abolingo soleil, yokomi okende otika ngai na bazi wange, saki ya pamba etelemaka te, batika nga nalela. Merci, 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 merci. Tosepeli mwa moko lisusu, esala biso bien. Patrick Malavengi. Esala Nadine. Patrick Malavengi leader, ozoyembaka banzembo bonga biso bato tozawa, otiakatiaka. Dominique Ikela bapianikisa mama gouverneur, gouvernante, yo nde osali ke vraiment ezala bien. Petit na ngai Mike Ntao, Papi Wadol masanga, toujours la pote. Ah, pa nazawa na Bandal chez Nadine Poutou leader, eza prêtre. Et puis petit na ngai yakoto Trio Mananga, deka kuna Trio Mananga. Donc awa eza restaurant, baliaka kaka, bamelaka kaka, moko mwinda ekufaka. Mwinda mpe ekufaka. Mike, moko mwinda ekufaka, c'est-à-dire tiaka ya blé. Karaoke mpe betaka, ebandaka mokolo ni? Pesa biso karaoke yango ezalaka. Wana sikoyo karaoke esalamaka ba weekend, vendredi, samedi esalamaka. Karaoke ezalaka awa, basalaka karaoke awa, baliaka kitoko, oyoka pondu mpenza oyo nde omona te, c'est-à-dire mbisa mystique. Donc nayebisi kaka ke Mini Kembo, sesere na ngai Winnie Kembo, petit na ngai Edi Panzu, mwana mama na ngai mwasi ne Winnie Kembo, oyebaki awa toza epai Nadine Putu, aliaka kaka, bamelaka kaka. Baliaka kaka, bamelaka kaka. À partir ya lelo, Marlène, bino nyonso bana Poto, tokutanaka a réunion na biso, tosalaka kaka. Donc baliaka kaka, adresse ezali na Inga. Na Inga, donc soki auti na Inga, numéro combien? 4, hein? Alors. Inga numéro 4. De toute façon tokotia adresse, hein, tokotia adresse, comme ça bomona. Fifi Bodi, soki oyeki no oza na Londres wana, ser nanga Fifi Bodi, mwasi ya mwindo ya ngolo lokola nzete ya wenge. Donc soki oye Kin, faut mona kaka awa olia Fifi Bodi, Titi Nzinga, Papi Tsasa Bitolo, Tolo Muna, Ridi Kifusia, masala nga na Brazzaville, Paris Ndenge, Paris Ndenge, on a parlé, mon frère, nakoya Brazzaville, nakobeta mona nga bomona ministère na ngai aza na Futi Malila mwana mama Ginette et puis Tete Malila peut-être c'est propre napesi na mbote ebele asi oboyi na baka bato na nga. Ah, kaka. Moro Kiyika, vie na ngai Moro Kiyika, mobali ya concert na ngai Blandine Sembwa, sala na ngai mwasi ya kitoko ka bote lokola nga parce que kepa grande sœur na ngai Blandine Sembwa bambi yango et puis voilà quoi. Ok, mais merci beaucoup Gibson. Tokutana, rendez-vous eza na Paris. Rendez-vous na Paris, donc nakozonga lobi mpo dernier concert na ngai na Zambie eza le 29, non, le 28 na le 29. Le 30 nazwi vol et puis le premier naza na Paris. Sembla Matama Pope, Bokul Balu mbote na Grosek Lukoki, tika mbote eza très important, taka moto ka Trésor Lukoki nabwaka ye te. Et puis Cédric Garçon Paris, petit nanga Francis Mavimpi, Major Patrick mbote na yo ya to Landu Mabula na kati ya Mujima, mbote na bino ya to et puis voilà. Ok, ben merci, merci à tout le monde. Merci na bandeko nyonso balandaka Dani Tsunami partout dans le monde. Napesi bino bandeko mosusu bayebaka likambo moko ezalaka te ke soki Gibson azosala concert to abwaki yo te, elobi ke nabosani to alingaka ye te. Te, ezalaka mpe mosusu mwa oubli yango mpe ezalaka mpe mwa bini mpe obwakabwaka bato mpe yango mpe mwa genre moko mwa charisme esalaka mwa bien, mais mpe mwa bolingo ezalaka toujours epa na biso. Mpesa yango yango te mama cc. Donc Tatiana Lokolo, petit sœur propre, merci na baoyo bavote nga vraiment, vraiment, vraiment. Catégorie meilleure voix abimi troisième, catégorie meilleur artiste azali premier tour, deuxième tour à vote mpe ozala. Merci na Cécile. Merci na Marlène Kasangala naturel na ozelo. Manuela Kitoko. Manuela Kitoko, petite sœur na ngai propre na Hollande, nabengaki général Kanyama. Donc bambote na bino ya Wili Musheni koda mboka, vraiment merci na Ya Wili Musheni na chance na ete ya Wili asala nini vie? Ya Wili, merci na anniversaire na ngai ezali le 22. Alibéraki yo? Alibéré ngai 1000 $. Ndenge alobaki ya vie. Nazwaki yango, Trésegui azwaki nyonso te, nazwaki yango. Vraiment merci ya Wili Musheni. Merci na mon grand frère que j'aime beaucoup, papa chéri Moto Pamba. Surprise osali nga na anniversaire eleki quoi, donc esali nga vraiment bien bien makasi. Adi Londole, le célèbre journaliste. Papa chéri. Bave oyo totala tata ya bapetit, tozala basoin boye po tobwaka mpe lisu kote na bango ke bastamba emai tala baJB Piano. Donc baki eta sali moke suba bi madame. Ok, donc merci à JDT, bato nyonso basalinga basue, basalinga basurprise, merci beaucoup. Nabosani bino. Akozalaki awa. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Dani Makambe. Toyo na kovote na première tour. Ngai merci. Merci, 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 merci. J'ai oublié, j'ai oublié, j'ai oublié ma femme. Oui. J'ai oublié ma femme. Je te love, chérie. Je te lis. Je te kozole. Je te kopenda. Je te kian. Je te lis. Allez, bisous. Allez, bisous. Ciao! Merci, merci à tout le monde. Nga mobali na nga. Chérie, je t'aime beaucoup. Donc c'est mon cœur. Boss, nalinga makasi oyo yebi kaka. Esala zuwa te. Tenga atanga kombo te. Kombo batanga te, talaka mokili ekoma mabe. Oyiba Facebook apesa otanga te. Facebook te. Babi kombo ba politicien batanga yango te. En tout cas, merci beaucoup. Mike Ntsao. Tout le monde, à tout le monde, à tout le monde. Mike Ntsao. Mike Ntsao. Ntsao. Papi Wadon Ntsao ko. Mike Ntsao. Mike Ntsao. Mais Nadine mpenza obike Nadine ayebolamba. Nadine Putu. Leader. Yekolo sika oyo. Leader. Leader. Ciao ciao. Je vous love. Ciao.